bana partout nenga bo mesana rolanda biso bana mokili mobimba. Merci d'abord pour la confiance na F Sarabino. Les autres tamboli spécialement pour nous retrouver les bino ba vraie information. Ba véritable congolais à diaspora nde banani ba oyo bakanisaka mboka na bango ba oyo balinga kosala musala pour na mboka na bango ba na bolingo ya ba frères congolais ba oyo batika na kisasa kala. Alors to tambolaki lelo na République démocratique du Congo touti Matadi tozongi na Kinshasa na ONG BBV oyo ekangami ekambami awa na maman Believe oto tambolaki na penza esikali to kende ko rencontrer batu au bazar ba problème de personnes vivant avec handicap na ba hôpitaux na Matadi partout awa na Kinshasa la roti kabino pendant des petits instants bolanda nengeni nezalaki banda na ba hôpitaux nengeni asali sikutu na ba bazali na mikakatano ya robima na hôpital akenda kotika mo contribution à muke po basunga bango ya kobima asali si bato bakatana ba makolo. Alors je vais vous laisser suivre bien sûr en exclusivité sur Diaspo RDC, le site préféré de tous les Congolais de la diaspora pour bolinga rabi sono tikabino bolanda et puis pour comprendre na sima to sololango rande to mesana osala. C'est massif. Hein? Yo, je... Simba, le Simba. Simba. Oh, yo Simba. Awe yo lobi ete tondora ba circonstance nyonso obongisa kete tongo ya lelo tokoya kotala bandeko na biso na kati na hôpital oyo bazali kati na mpasi nkolo na ngai ndima ete nkolo nyonso ekosalama kati na esika oyo ezala kaka mpona lokumu na yo nkolo na ngai tala bamosusu bazangi soutenema me toyebi soutien malamu ezali kaka yo yesu kristo papanya munu bubiai ONGD BBV me tala bapangi ke na kati na hôpital bankama ezanga basoutien bankaka depuis bakotilaka bakuzanga meme eta kima ya kobaka mais comme nzambi tubaka la parole de Dieu me tuba ete tant mu fona malade c'est peut talaka mu tant mu fona na muzanga kima kuja ese bene pesaka mu mais panya mu kutuba veke tant yeke na kata hôpital que espoir na manisa langue souffrance nyonso ya fona kutume tula kivuvu nani na tata nzambi amen hein na muntri metula mais beto comme kivuvu beto kena fume de Yesu Kristo beto kena passe nyonso toke tsusu na kiate moto ya malamu amona kapasi mingi
Kapo mokuwa na ye ata moke kila awa bitunza ta beno bubi ayo sana passe yake na beno nzambi kesa disa beno faso pasteur me kata tuba awa kivu beto nyonso na fumu nzambi kaka donc betunza ta beno sema mfona fait isolé tout ça bete ba pange beno ya ka vwana mo tubila beno moi ndam beno ya tandambo ndam yake le bima ya kwa ngeni akisa beno kivuvu mutini pa pasteur metu kivuvu na tata nzambi me yayi sana usukula mwa lele yesu mama fi mungwa ata mo fi no varagine bete bule funza maboko betu mema na opesa beno moi ça veut usukula lele donc yake le veya ke manisa ba pasi ne samu na kaka ya Onza Sei mapanda mamosoro Mundo tileba Tonda voluze Tonda voluze Tonda voluze Tonda voluze Tonda tonda Sei vogue Evolose Tonda volose Mamu Fengolose Evolose Tonda volose Tonda Dikulu basenga kayao beto besola yete tempesange kimaya ikome sisamza bena biambo kina kene si papa naza na hali kama ulogate mena senyika mesi na nzambi tikanza la kunsa merci papa na misita oza moni kama ulobate mungu mwana ngetu batya bya bafuti umevuto samatondo mingi na faso beno baphange beno bekuzatala betu na mwana betu vumuka mesanga na awa yanda nizaba muve mebetu betu bezaba sika nani mosi tata bao bendi mama bao muzaba beyayi kufuata na kisaso beyayi ke awa yandi mama ngaba mosi bamezaba umeleka na fulo yayi ke mumu kenani mensambi lukula baba zaba betala mambo nsambi ne metindila mumwana munu mekuza sunga mu na bisadi ya nsambi na yawo na bika nsambi ndi buela ina mezanga na benu samu kilumba nkaka benu futuka na kuza tala dia kabetu merci Billy Binda tapé parce que maman mon voisin handicapé alors yamba papa ngebe no ke bona putu alors ça na beno voter veut dire comme député beno politique fait ya wina ya veke ni akiti munu mwana kumelomba mingi na tata nzambi na kilumbu ya bubu yayi kiese na mayangi na kumona beno awa mgena kulomba mingi nzambi ni boela beno ngolo ya mingi yani pesa beno liaka bosu ya mingi kidi mbala na mbala ya continue samna kusadisa baninga ke na mpasi merci munu mama bena merci Sobo Beto ki député fait ya. Nazo comprendre en tout cas eloko moko nde to sepeli batu mingi te bako sala boye mais na oyo asali pona biso
En tout cas, Nzamba Pambola, apesi makasi, oizangi, abakisa. Comme on a frère Mathieu. Action tout. Beki ya mama Billy me pesange, sam nange tambulilaka. Ya quelle parti politique on base ngi hagi nandi, awa ya bwala ya Kongo, ngena ni Congolaise. Merci beaucoup maman, to sepele mingi na aide au sale biso Nzamba Pambola. Merci. Pename c'est la forme rapide on va ça na mon pename c'est la forme de nzambi songa de no an pesa beno chance de no beno na kuzaka rapina merci mingi Nini ngeme baka? Ne baka beki na dra na spaghetti mais c'est la pena mingi. Sila mboti. Ndenge tokutani on a découvert Onje Nabino et franchement on a même disposé à remettre une partie à Mabele na côté na biso ya Kionzo pour nous conseiller la bilan toujours les cas de Onje pour soutenir pour aider un peu les nécessités. Voilà c'est Oui papa. Ngai nazali en tout cas pendant la salle accident 4e mois yango ezo souffrir nazali na lisungi te so mois ezali kolukila nga lisungi côté financement ezo souffrir 4e mois yango yo nazali na buka na mokongo na kasi ya mokongo maboko esalaka mouvement te maboko esalaka mouvement bosunga ngai parle aide nasengi bino mpo botika ngai te bona boma malade akubali ngai nde tosalaki accident ya kufa chauffeur akende yo natikali kaka isolé maboko esalaka mouvement te makolo esalaka mouvement te nayebi te soki bosungi ngai te nakosuka wa ezala masumu ezala toilette partenaire bosalisa ngai basengi mitubila ngesumbila bilongo Beni bwana kivuvu na mesa tata nzambi. Amen hein? Yate bini kuwa ni mutimoto yangi pe kisa tata nzambi. Metula liboko kati nge tuza kivuvu ete kigemi na ngeke bima ngeke fanya na nzola ina na kiesa ina sana kuna sadisa mapangi saka pale. Tangi baka.
Il y a des enseignements. Il n'est pas égalé partout. Et donc, tout ça va se faire au monde. Il y a un enseignement qui va mettre Yesu, Christo. Amen. Vraiment, ça va. Yesu minda evo moyo sale kolona o sanzambe na to zambe na tute niga baki niga ya yote na explica para moi explica o sanzambe o kita o sala o kita o sala on jette de bébé comme ça nous travaillons Elikia et Painaï amen amen kocha Elikia et Painaï on zambe kocha Elikia et Painaï mututé bote na biso bote lisusu e kotato la monena yo na ba olo donc Elikia na biso esengeli ezala pezi Elikia amen ha ah manda tena bomba ahora baba bote mata tika mame babili Bueno. Aleluia na Yesu. Bengi koro Yesu Masia. Ngana lingi koro Aleluia na Oimba. Comment on m'a caissé? Tusala accident na Zozo na camion Transgazé. Banda tusala accident le 25 mars. Banda tusala accident bata compagnie baspota biso te tukoma tusala kosomba bakisi biso moko ba ordonnance. Masina ngai paza na zemi donc makambo belebele donc dans même bata gazelle bango ba yaka kuté kotala baspota biso ba semaine moko. C'est comme démarche nini au bino mozo ko mener pour que solution soit juste là. Bon, vous allez mettre avocat ba holandela makambo miki. Ba sura ki bino nini? Bon, fallait ba ça descente, poser la carte. C'est qu'on se vivre nini moi si na banda na zemi. Bon, to vivre quand ninga débrouiller sur ninga na biso. Oza bana boni. Oui, azobota mami bali. Na pasi non yo le ba pena no nga mwasi na ye na mwasa makie seteruza la na pasi ko bota na ngala Cesare ni mobile na ngako ni bonnet to so kina ni mtakwa sipo to shali mais abo za en famille quand même tuzana ka ana matadi na nzela kishasa abo za batankamuna
matamona PV elingi koloba be ya liboso bili ya mibale binda ya PV ezali vomuka donc BBV ONG nini toyo kokutana wa nazali motu nazinga kosoutenir mingi bahandicapé nasala yango mpo ndenge mama na ngai azalaka handicapé epuis yango nazwa likanisi wana mpona banda kosoutenir bahandicapé donc vraiment nazomona nde nakoloba te mpo makambo namoni awa naza vraiment na émotion liboso d'abord naosenga merci mingi na bandeko nyonso basoutenaki nga vraiment nazomona eloko nakoyebisa bino te vraiment merci mpo soki nga moko linga nakoka te et puis l'action se continue auto bandi na kinkanda soto longa toki kimpese après kimpese toki kinchasa babiloko ezali tokaboli yango po mwa mutu moko place kwa ya ata mwa eloko moko mwa moki mais eza ya liboso te tobandaki yango depuis 2013 toyaki tosalaki bandeko bamonaki oyo eza deuxième action tozosala vraiment merci na bandeko oyo bosungaki ngai eza na bandeko bapesaki bambongo bato bapesaki biloko kolia baspageti basardine bilamba kolata donc vraiment nzambe apambola bino bolemba te bino mokozomona mosala eza ya monene ya kosala bolemba te vraiment oyo tozosala eza makambo na nzambe ye moko ayebi ndenge akofutela biso yango bato bakanisi eza parti politique non eza parti politique te biso tozosunga bandeko na biso bible elobi ke linga moninga na ndenge ozokomilingela yo moko ngana osa parti politique te pena otiko sala parti politique te nabi ke bandeko nzanza ba oloba na pesa candidature comme ça des zones et tout ça non ngaza muta politique te ngana osa musala o nzamba tindanga na kosala na mokili poto za mutu za na dona ye mutu so abenga mazala pasteur mutu so abenga mazala mama pasteur mutu so abenga mazala soki nani ngai nzamba tindanga na ya kosala musala ya kosunga ndenge tabita bana ye kosala na bible baton so bayebi donc vraiment bolemba te bosoutenir nga mpo mosala eza makasi ya kosala peuple congolais azosouffrir bandeko baomona pasi ya koleka donc biso oyo tozwa chance okende poto lefu tokomisaka nzambe po baka oyo eza na bopito eza pasi mingi bandeko na bosungai nga merci nzambe apambola bino nga na sisi koloba te bamerci mpe nga na sisi kopesa yango te tellement tozocontinue baaction na biso do bamerci wana na nyonso oyo nazanga na motema na kobimisa yango na fin ya émission mpo oyo eza ebandeli donc nzambe apambola bino tomekuta kosala action awa na compte ya ONGD BBV yo na biso kobeta abakobeka paula zonga Urisidi Ngunga. Vous venez de suivre bien sûr Nenge Toyebisaki Bino, Nenge Makambu Nyonso et les Kani à travers cette émission que nous vous avons proposée. Bino Batouboa Rolanda Biso à travers le site Diaspora RDC. Toi sepela mingi parce que problème na biso suggestion na bino et à kokuta na pour que to kene liboso naza ko remercier batu nyonso o soutenir o contribuer na action ya maman Believe pour que aya ko salisa ko tala ko rendre visite bandeko na nyonso o vivara awa na Kinshasa na Matadi pe partout ailleurs. Merci beaucoup pour notre soutien à Bino. Soki boana posa rosala netiye bo hésiter ko benga biso te toujours sur le numéro au Bomesana Robenga, particulièrement Ngai Jean-Luc Kadima Moum, Nabino Nena Lobara toujours, tout ça Ramoussala pour nos Congolais. Nous vous laissons toujours en train de suivre cette émission. A plus.